Bonjour, bonsoir, ça dépend l'heure à laquelle vous allez suivre la vôtre, la championne, autre m'a dit, qui n'a donné Kanda au nord, était là, Kema Fumbe, en direct de la Suède. Na salué babone nyosto ya Dikina TV. Vraiment, c'est la championne, la championne, les apobino Bozali. Merci beaucoup pour l'encouragement, merci pour le soutien, merci pour la remarque. Vraiment, un grand merci à toi, mon frère Papi Tumba. Merci vraiment pour la remarque. Na komeka ko améliorer volume. Ceux qui sous volume, ils ont vraiment mal te ko hésiter te ko sala nini ko komela ngai. Vraiment nzamba pambola yo papa na ngai Papi Tumbe siko zali et raison bat loko ayo bazali vraiment pambola mana yo. Ezate loko na enfant mystique na love boy ba musana banka ko tungisa la championne. Vraiment bienvenue dans la famille. Bienvenue dans les nouveaux abonnés partout dans le monde de Sika Bozali. Ici c'est la famille, on parle de tout et de rien. Donc, toujours partager histoire vécue à bateau et à fait réel afin que tout ça la nini tout soit maïeli. Ce qu'on s'est retrouvé te yoka conseil. Okoki pe ko sunga baleki o sunga pe bayaya pourquoi parce que moi na muki abeta ka mbunda mikolo pe binaka. C'est pas que lokolo za moi si soki ba beti lisole zo condamner mi bali yo sepe yo ah lokolo za mobali so ba beti lisole zo condamner basi yo sepe non c'est pas comme ça. To za kana matoi mi balé pona ko observer belé pe munoko moko pona ko loba muki. Donc vos méthodes yo ka rebeller que tout ça la ni to loba mingi. Ata lelo za na besoin conseil wana te mais en tant que mutu, en tant que yaya, en tant que mutu si je peux dire dans la société au on a besoin parce que on a toujours expérience à vie et un grand merci na bino vraiment tout ya Congo franchement to comme na temps de la fin pour koyoka ba histoire ozomona ke muta zo sala mutu mabe ayebi ka zo sala mutu mabe franchement pour moi c'est choquant hein et ça choquant comme on a que non batu to comme na niveau moko ya mutema mabe je sais pas si je peux. Qu'est-ce que je peux dire par là? Donc, niveau moko ya mutema mabe, ndeko moi si abengi, donc na koloba histoire oyo toza koloba nango ya bébé oyo ya ndeko na biso to betaki nini bisolo oyo moninga botela ke mwasi. Donc vraiment ezana ba réaction moko ebele. Oyo eza histoire ya ndeko mwasi. Ya ndeko mwasi kombo na Emina. Abila champion betali so na ngai. Betali so na ngai. Oye bapona nini mokili eza lolenge ezali abide nati mutabota makamute ya mabete me bata mokinde bakomisaka bato mutema mabe na biya ya betela bato to Congo lisolo basala nini to yoka. Là je vois mon vieux Benzola donc mutoka talo 4x4 ya mobala longa loko ya commander ni. Vraiment merci beaucoup pour le soutien cadeau na ngai na ya uzango. Vraiment la semaine prochaine on uzanga te ya uzaka cadeau na ngai pe na représenter awa na Dikina TV po bana ba toto Congo va sentir vraiment que non zanga mbongo mezana na bato parce que mutunde mbongo mutako fongolo porte moko yeba ite kezala. Donc voilà un peu batoto ya Congo ndeko mina lobi la championne betali so na ngai naza mongo banoko banoko esika bozali boyamba bambote na bino donc uti pa ya noko na bino parce que selon l'histoire batetela na ba mongo wawela ka mutu ya ntaba soki ya ngombe obe ya ngulu je sais pas mais na yoka ya ngobongo donc banoko bozo ya bino e bozo ya bino mina lobi la championne betali so na ngai naza mongo nakutana na mbali na Kishasa mobali ya poto alingaki ngai donc vraiment
azalaki na l'air ya kozala sérieux pourquoi parce que abandaki vraiment kolinga te tokende ndenge wana sans protection abandaki koinsiste sur tout mina mo ndenge eza boye komeka kobota na Kinshasa te nga na osala makambo posala nini oya na poto soki oya na poto nde okosala nini okobota na yo sans problème donc ezalaki ndenge wana nde na mekaki pourquoi parce que la championne à présent dotaki après doté aller ko doté tant déjà dotaki nga na bona bité pour na confirmer les sous au biso baseka ndé tozaka donc il faut na bota pour aza na facilité ya ko bengisa nga pa bosa na ngate pourquoi parce que to mona pe ba parisien belé ba ya ba bala basi na kino wana li après ba bosa na bango mais andaki vraiment ko se protéger à tel point que ozana biete la championne azala vraiment ko se protéger nzambe pa sungaki na yeko ya poto tango na ye poto to fandi na zwaka zemite na zwi zemi tango ekomi kokola ndenge ezalaka na bapoto na bino ponga na butaki na nga Kinshasa fraîchement na yebaki penza nde etambolaka te mais fallait kosala ba examen nyonso ya o ezaka na nzoto donc basa namba neti comment donc examen général voilà alors bien ma grande surprise tango basali examen général azali déjà na zemi baye kokutanga na sida tango bakutinga na sida la championne aza mutu na koloba ke mobali na ngai François zalaki mobali na ngai liboso te donc avant François donc na dodi sa na ngai bo excusez ngai toloba na ba code pourquoi parce que bana biso pe ba koli ba komi tellement curieux ya koluka koyeba soki ndenge nini donc voilà nde mina lobi que non la championne François zali mobali na ngai liboso te donc François zali mobali abalaki abengisi na poto habitant bakayenga na sida likanisi vraiment ezalaki te ke François da pesinga maladi talaka mwana poto donc na bandi ko kanisa lolenge na tambola banzela na ngai wana mais lokwa nazalaki na mobali il fallait nini il fallait ya kosala nini kosala ba examen mais à ma grande surprise François ndazalaki na maladie donc vraiment j'étais bouleversée mais Dieu merci pourquoi parce que celle qui na poto po ba protéger ki mwana nde na zoa boye na botaki na ngai bien sans problème na botaka vraiment malamu donc yango wana tango na botaki tango na boti wana na ba souci François zo calmer nga na ndenga kolobaki te omoni awa eza na likambo ya kobanga te soki ndenge nini te mais awa mutasida ko vivre na ta santa po bakisi eza na ngwizaka lokola malaria na bino kuna na malaria ka bato bakufa mais j'étais vraiment triste nazaki vraiment na mami na motema potalaka sida ezaka synonyme ya liwa na esi ko tomber enceinte ya mwana nga ya mibale tant on a tombé enceinte deuxième on a vraiment nasalaki réussite ya makasi nasalaki réussite ya makasi vraiment donc vraiment j'étais tout le temps au hôpital sous supervision donc ba anticorps na ngai et affaiblissaki makasi donc pona koloba ke na mukuse la championnat François akufela mwasi na mboka obiso tofandi akufa na sida bato bayebaki François ke non François na mwasi wana mwasi akufi na sida ndenge ezalaka après déménagement nde basali nini François asali nini a déplaça na ville yena fi wana pe batirala ko bota te pona nini na yebité donc on dirait que maladie à mwana mwasi ni esi avancé qui vraiment makasi donc comment ezaki sous virus te comment ki penda sida donc moyen ya kosala autre mais ezalaki te donc malade ne avancé ki makasi nde batikala ko bota te tango ye François ko feli mwasi mboka bomboyebi ke no François mwasi na ya kufa na sida nde ya kosala ni par exemple nga nza mtoto akomona opesa exemple ya lili te te to lubaniti par exemple ke François nde ko fanda na Matadi yena mwasi na ya kufa na sida tango mwasi na ya kufa na sida alongwe akufi François sali déménagement o basayeba lobaka hami François hami na Kinshasa ekuo kuna na Kinshasa abimi na mutasika malgré wana ezalaka o ya yebi ezanga kapete ndeka boyebi na bapoto na biso ndenge ezalaka François tango déménager na ville mususu dalobike te ifasa la nini abala ndakende ko kutana mina na Kinshasa sali nini abaliye moninga mwasi aye ko se retrouver na malade et pourtant mobali ayebaki ke mwasi o aza ko ya esengeli basala ni basanga na tango bazo sanga tanga za maladi ezali risque ke azala contaminé mais
égoïsme ne sali nini akanga misu est-il que mina azwaki sida tanga azwi sida aboti mwana liboso ya mibale ko sala rechita makasi nde pasalaki déclaration ya makambo ne mukanda nde mobali a déclaré donc ayebisaki pe l'état ya mboka o esika bafandi ke azana mwana na ye abota avant akutana na mobali na ye donc basalaki makambo po mwana wana aya mwana wana azali leki na ye leki ya mina leki ya mina na kombo ya Nadège donc Nadège na mina bazana bekar ya 20 ans mina lobi la championne mama na ngai bazola ye mbanda pourquoi parce que mama na ngatanga abotinga mabote kangama aye ko bota après 20 ans bimi moni ba mama so bande ko bala na ba 16 ans 17 ans bande ko bota na bo mwana nyonso mama na ngatanga botika mwana moko esali nini mabote kangami donc ba semeke bimo ko yebi ba mongo donc ba finga po mama na nga aza mungala papa na nga aza mongo yo ka mélange donc ba boti penza race améliorée vraiment donc alobi mama na ngai tanga bali libala aboti ngai mabote kangami ngai na leki na ngai tous un écart il y a combien il y a 20 ans tous un écart il y a 20 ans nde mama na ngai ko bota na sima ndezala kutu donc il kanisi lisusu te na faut pas boy zemi na faut pas boy donc voilà un peu dans le bique non na le bique non na ben sa mwana ngai bandi ko sala ba démarche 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 tango pe nzamba yebi ngo tsholo boko aller viser bimi leki ya mina ifala ya me aya tant que mwana ye mo yebi ke oyo leki nanga mobali pa yebi ke oyo leki nanga mais l'état yebi ke oyo mwana nai donc c'est un peu ça bi ba toto ya Congo tango viser bimi ba préparer voyage à Nadège azali leki ya mina na mukanda tant que mwana akomi pe mboka poto po asunga ya na ye na bana mibale oyo azali mama na ye na mboka oyo ya poto asunga ye na bana mibale donc voilà Nadège pe akomi poto. Ce qui est grave, bakitisa ki Nadège mbula. Nadège na âge na ye déjà comme azalaki majeur. Mais pour zwa makambo zwa moyen ya kokoma isika yana azalaki fallait que basani bakitisa moi mbula. Nde bakitisa ki mbula. Donc Nadège ayaki en tant que mineur ayaki na ba âge à 15 ans. Tant na âge à 15 ans makambo basali mbango mwana abangi na classe sans problème. Yana ye donc avec le temps comment ko accepter malade ne pourquoi bana bazalaki protéger. Donc bana bazalaki protéger vraiment na ndenge ya santé que a contaminé bana te mais a souligner pe que ba déconseiller que pourquoi parce que ça là qui rechite makasi abine ki mtsoza na maladie ya sida il faut ko éviter ko perdre ka makila ndenge wana et puis ko éviter ka trop de rapports et ça la ki mutasa nini assez à s'affaiblir selon ye conseil ba pesa ki nende ngwana tango na deja ye abandi pe classe makambo nyonso tu ye bana donc makambo ekomi lo kwa normal leki akomi poto lokola mwana na âge ya mineur abandi classe azosonga pe ya ne malembe babi mkomo boye ka la championnat mkomo boye mwana bima na ndako azonga ti mwana tanga bimi na ndako azonga te yaya oyebi ka mboka poto social esala nini ebenga ngai tant on a déjà et ça déjà dans le baneti ba 4 mois tozo kende 5 mois depuis na déjà commis na poto abanda ki classe na et tout donc ndenge wana na yebi ke na deja na kishasa pa akoma ki na ye kolinga po aza mwana mukete akoma ki deja azalaki deja majeur na yebaki na ngai mais tozalaki obligé ko kisa âge wana pina to kisa ki âge na sema kasi pourquoi parce que bilombo biba démarche mikanda e umela ka le temps ba ya opesa ko makambo po ko mate ke so komi majeur ya moto kitisa ki epenza nini oyo mbula makasi mais nzambe na mawana ye na maladie na ba déclaration munganga ya ba psychologue et tout vraiment to kotisa ki pona kolakisa ki non j'avais besoin ya kozana bana ngai esika moko ensemble donc kendaki vraiment mbango na moins de 2 ans yango salaki ke mwana aya na mwa ba âge wana et sali boye na déjà ke classe ba bengi mama na bango azali mama na bango na mboka o mina ke non eza social ndeza kobenga yo nani tozana mwana o awa abia kokende ndako te pona boye est-ce qu'il y a moyen ou ya ko kuta bisisika tozali
nazalaki na bana leta na bongamaka na sala na koma kuna donc tant na komi ba isinga biki non mwana yo ali komona ote ali komona ote pourquoi parce que le vie na eza en danger yango wana to sali ke to épargner nanu to longola to écarter pardon to écarter to tuna au jusqu'à ya quoi est-ce que yebe loko moko eloko ni ozo le kananda ko kuna bozo vivre ndenge nini pourquoi vraiment donc ta fille elle ne veut pas te voir. Elle est tellement dessus, elle ne veut pas te voir. Donc, il y a une classe, na kolila, nandenge ko sakanati. Nde nani oyo mi na lobi abi. Moi, j'étais partie hier tresser les cheveux. Je suis revenue très tard la nuit et puis j'ai pas vu Nadège. Pourquoi? Parce qu'elle dormait déjà. Je n'ai pas voulu la déranger aussi. À ma grande surprise, elle est partie à l'école aussi. Donc, à ma grande surprise, Bino Benginga pour me dire que ma fille a des problèmes et tout et tout. Donc, dès qu'on a vu ce mina, à Kende ko Kangasuki. Tant que ko Kangasuki, azoka ki penda tar. Leki na ya moi satikalaki. Leki na moi satikalaki na mobali nae. Donc, mobali yande qu'on a biso a violaki Nadège. A violé Nadège. Et ça là qui m'bala liboso te. Wanande et lesquels et comment qui nde belé. Et comment que belende moi na bikete, elle peut pas continuer comme ça. Bon mika bana poto muto soka ye na agi ya mukolo me bakiti si azota. Donc ayeko comprendre que tete mobala ya na ngazo sakanela ngai. Soki nazaka na ndako na bango wana na kosala nini na konyoka matika na sala nini na bima na ngai. Donc mobala ya na abizaka na Nadège. Nadège asilike la ya na ye alobi esala kata mwa 3 mois po Nadège andima ya ta na téléphone abi atake na classe tout un problème ti ba assistance social ba ko petit alobi que non toza ko interdire yo oya kaka na école. Pourquoi? Parce que situation za na no boyi ba toto a Congo na fin de compte tant na solo na mwana mama na ngai o na komba Nadège ndazo yebisanga que no ya mi na ngai mobali nazo yebisanga ke non soki bo bengi saki nga na poto eza po ngai na koma mwasi ne ya mibale yango wana akotaka aviolaka ngai asalaka ndenge alingi me nga na koki kovivre ndenge wana te mi na simbi mutu na ndenge nini mobali na nga aviolaka yo Mungu yebisanga te pona nini oke ko yebisa ba assistance sociale to boite mais fa lo yebisanga ke no ya likambo esabu abia na ko yebiso ndeni yo yebi so bo bengisa ki nga na poto pona ko koma mwasa mibale ni na lobileki na ngai na komba nzambe oza mwana mama na ngai na yebi likambo te wana ezaka lokuta ya mobali ezaka lokuta na ye asala wali nko sala jamais nga na ko permettre mobali nanga abima na yo jamais abi wi ya na kanda wana nde yango na silikela kayo yango na bimaka na bike ya kwa bengisa nga na poto na ko ya lokwa baninga mususu ba oya te neti baninga ya classe nanga baza ko ya ifa bengisa nga na poto pona ko bima na mbali ne lokola mwasi mibale ya mina abosana ki na ye na mutuki ye na mbali ne bazaka maladi etika ki vraiment te mais leki na ye ko sala grippe kaka bila champion grippe ka ya pamba mon kambose le kaki nango grippe ka ya pamba yo monika na ba école ya mindelo bo et tout faki basala ba examen pourquoi parce que et comment ki vraiment donc ozoka mwana soka zo kosola ozoka penda bien te ba pesi ba antibiotique mais ni na mwana ezo sila te. Non, il fallait pas ça l'examen approfondi. Tant que ba sala na déjà ba examen approfondi, désolé que ça que na déjà azana nini azana sida. Na déjà azana sida. Na déjà azana sida. Mina lobi ezala na déjà bimana mibali msusu ezala na déjà zalaki vierge te mena yebike maladi wane uti pa mobali nanga. Pourquoi? Parce que mobali na ngai ana maladi apesa ngai ekokite ayeko pesa susu mwana ya mama na ngai lusamba ya ba Maria omoni mokilinde ya makamo Maria lusamba na pesi yo ba mbote sika ozali enfant mystique yo bongo na Maria lusamba sali yo nini vraiment bambote na batoto ya Congo bambote ya Congo mbote mingi na bino soboza ko supporter vraiment de Kina TV Natacha Kasai ya yo yangwana. Moi aussi je te love trop même nde yangwana Nadège bakutie na sida
Mina lobi la championne maman nga botika bana mibale alobi malgré qui ses alliés mais ça maladie moko et faire perdre espoir donc zo mona tshoko kufa lobi o mona tshoko kufa nga mona zalaka na mo nzambe na ngasi na ko mona bana nga ndenge kokola donc c'est ça mobali nga sa singai apisa na maladie apesi leki na ngai et pour otika ka wana tazo kosa yeke no ngai nde na yebisaki ye abengisa leki na nga po akoma mwasi ne ya mibali na yebisa na deja na lobi fuli dati ngana mwana mongo abinga na mongo la champion soko ye na mbeli to ke na mbeli o ye na licheti to papani o ye na maloba to suki na maloba na biya yo ni ko lobani na bisi yeta nga sali ndenge wana abomeli nga mama na nga bano mibale ka ya botu na bila champion même to omela bakisi mais vi na biso eza ndenge malamu ten soko moni leki na ngai aza même na 25 ans te bakisi wana ebungisi na taille akoma mwindu donc o kanisa mama mobimba asala ba dépression ya makasi likamni na salaki ngande mtu mwasi ne na boite soki apesa kinge ko kana ngai te akiko pesa na mwana mama na nga donc mama na nga na mokila botika bana mibale ngai na Nadege bato ya monia ko pesa malade esuka taka na ngai akiko pesa leki na nga malade to yebisaki mama na biso likambo yo mama lela na ndenga ko sakana te alela penza ya kolela tant makambo na swezoleka na yebisi mobali na ngai te tant na solina mama lobiki no moni za lokoza malade ya soni il faut ko bomba il faut ko sala bomi oyebika ba mama sonde bazara mais na fandisa mobali na ngai akomo beta miso ba pe ndenge ni c'est vrai na bimana ye mais ce qu'on ngande mutu na za lesela mutu akozana malade et là on ezola que non mibalo ya bimana bango bazaka na malade tabi pongai na ya opesanga malade donc lokola bongo yondo zama ozana malade oza na malade ndebo tozoke no sala nini to funda yo na police po makambo sali ya za mineur mobala yebisi mina abisuki ofuninga na police nga na ko se défendre na lobaki non za mineur te ba ko sala be examen muka confondi ba koyeba ki aza mwana mukiete aza mukolo to sala nini to kitisa âge na yebi famille na bino ba ko kita kuna pona témoignage donc soko lingi na makambo te fanda na okabo mamoto abita mutema mabe muntu la champion aolo bananga peke no okeno kufunda so biso to fundie ye pa kufunda pona koloba keno Nadege aza mwana mukete abimaki na tanke majeur abimaki na tanke mineur te pourquoi parce que Nadege aza mukolo eza âge ka bakitisi po ya poto donc pour éviter midi à 14h na bomai moto la champion na komi ko lingele boule na komi ko lingela ebulu ndenge nini ngala ko bima pe ndenge nini ngape fo na boma ndenge nini ngape fo na pesa maladi na nini na libota na ye ina lobi abandi sala nini abandi ko planifier voyage à Kinshasa abina pote ko sala difficile mais ye na kozongisela ngana mona mongo oye na mbeli toke na mbeli oye na lichette toke na lichette na maluba toke na lichette lokwa ya sali ndenge ngana toke ndenge ngana batoto ya Congo mama na biso mina andi kusala programme ya nini ya Kinshasa kwa zala quand même à l'aise amemi bana emi bali ba ke Kinshasa wo tomba komi Kinshasa neve ya nani ya mobali ya mina yende mutu azalaki wana mina na mobali ne ba boya na kite malgré ça bazaka ndako moko na bana ba mibale pona na meka ko na faire comprendre bino toujours situation ndenge ezali ba boya na kite bakabani pete situation ezali kaka ndenge wana nde sikoyo basala nini akiti Kinshasa mina lobi la champion na bimana neve na ye mwana ya na e propre na bima na papa leki na ye donc papa leki no monika ndenge zaka ba différence penza ya mingi te na mbali na ngai na bima na ye donc na kendaki na bana na nga na salaki presque ba 3 mois na Kinshasa po vraiment isala nga malamu isala nga vraiment bien na mimi bana ngai mama na nga salaki wana pona osunga ngai ngaza ko fanda na isika baluwaka wana donc esika na mukona ko sala crime na ngai bana bazalaki na mama na biso donc na pesi mwana ya na ye na pesi papa leki na ye na pesi cousin na bango na pesa ba maladi to bimana bango na bimana le yaya nani oyo ya
yaya na ye mwana donc neve ya mobali ya mina abima na ye abima na papa leki ya mobali na ye donc leki ya papa na ye propre babima na ye na cousin ya mobali na ye babima wana kosukisaka ate ya na bango moko ya bakwiti boya alingaka bamasanga basupu na tolo mina lobi na tie masanga nje donc yaya ya mobali na ye mina bima na ye obetaka aza ko insister abinga na mongo oyelinga na mbeli na okata ona mbeli oyena lisheti na koyela ope lisheti oyena maloba to kena maloba lokwa ayaki na système ya kosala nini kopesa malade ngape na kopesa malade donc yaya ya mobali na ye babima na mina papa leki na ye babima na mina cousin ya mobali na ye babima na ye neve mwana ya na ye donc mina bima na 4 personnes na famille mobali na ye 4 abila champion bato babota mitema mabete mokili nde komisaka bato mitema mabe nga na oloba leki na nga zali pourquoi parce que toi na poto to na obeta li solo leki déjà 8 ans bana ngesi bakoli bana se à 10 ans te si bakoli mawaka po leki na nga ya mwasi na deji donc ti sikona na botite donc bakisi wana penza elingi ete po ezo bebise taille ezo ese munene moko donc soko tali penza oyoka na mana pasi donc plus de 7 ans de na sala likambwana papa leki na ye akufa cousin na ye akufa mwana ya na ye akufa ya na ye akufa na yebisa na biyo bima na ngao ya moko ngai pe na bimi na bandeko na abila champion tangu na utaki kishasa na ye ko yebisa na biyo monde ngezawa na bimi na bandeko na yo ndeza boto za kanji sunda ko moko te akoma na appartement na ye mais ala rappel des fois ko musu pa yepe ayi kotala bana to sali bolingo na biso pourquoi yo yaka ko pesa nga passe na vie pourquoi yo yaka ko pesa nga passe na vie abinga na sale la kapenza verset wana na bible zaliki rendre à César ce qui est à César ya to na moment grâce et le pardon c'est une puissance qui libère tu vois malgré ça qui babilo ko wana vous êtes toujours na amertume je suis pas là pour te condamner mais juste quand tu me kako vivre un esprit à pardon ya ngonde le kaka ile karanyonso donc batoto ya Congo mina lobi abimana 4 membre ya famille ya mobali na ye et puis yebisa mobali na ye abiyo loko bimaki na leki nanga oyebi koza maladi obengisi ngai opesi nga maladi oyebi koza maladi oki kokosela nga makambo epa leki nanga ke ngai na yebi situation wana obimi na leki nanga abiza problème te na mi venger na nga moko na venger leki na ngai na bimi na ya na yo kwiti wana donc ekutu na chaki penda masanganje na bimi na neve na yo mwana ya na yo na bimi na cousin na yo na bimi na papa leki na yo la championne bibembe na nyonso nde to lo ba bato wana nyonso bakufa ya yebi makila bato wana ezan likola mutu na ye na esana moni makila bato wana ya likola mutu na mutema mabe na yo yo siko zwa courage ko benga famille na kishaso yisa ko no mwasi na nganda pesi ba malade abila championne chose grave alobate atika la bouche be ikambwana kangana yende to yebi yango tikala pe ndenge wana moko pe soka ya leka ya kotala bana moko pe si sagé to beta bale to beti pe bale to leki na biso abi bato abota makamtema mabete mokili nde comme ça bato mtema mabe tu peux t'imaginer okufeli mwasi oyebi kaza mwasi na zalaki na maladi yebisanga quand même ngande siko na sala choix ya vie na ngai yebisanga OK d'accord ngai zoba na yo lokolo bengisinga na poto nazo obligé pesanga maladi siko leki na ngai jeunesse nyonso ndanga zawana la champion akoma munene kisi wana donc ba kisi wana donc elingi ete akoma munene donc sans forme ko ndimate ke âge na donc dépression na dépression basala randenge wana oyo kofuta yo moni kofuta bato ndenge wana na batika okandenge wana bila champion nga na mongala na mongo na makila 50-50 oyelinga mbeli to kena mbeli oyena maluba to kena maluba lokwa ya yaki na système ya ko contaminer nga pe na ke ko contaminer abi donc vacances wana penza donc ezala etaka ya kopesa au fur et à mesure bozo kenda ko zwa ba traitement bozo comprendre ko ko bima na mutu mususu azipe sida te soki eza mbala moko mbala mibale ya misa mais soki bokomi na ba relation sexuelle o ezali
courant risque ezali sur 98% mutana zwa sida lokwa na kende kuna presque 3 mois musana nga yango wana eta unazonga ki nazalaki vraiment affaibli pourquoi parce que bande kusala makambo ifali pas abitanga ka mwasi apotona ko boyanga na yana ya kwiti wana donc akoma ki lokwa soka ki komela ba kwiti na ye kuna efaya ko silisela nga na nzoto na beza problème te yako zwanga pe na ko pese loko za koluka vraiment batoto ya Congo les solo ndeko na biso mima iza passe pe mawa isolo retute ma beti pe li solo na seka ya ba commentaire wana ki le mobala sentenga na baleki na ngai misato abela champion na ibaki ya moko ya quartier na biso abimaka na leki ya mwasi na ye asentaka ye donc yebe balakela kai mabia kenda kokufa na baza ye donc wana eza histoire ya nini ya ndeko na biso Ruth Temo na pesi ba mbote belé vraiment merci beaucoup na ndenge pona ba soutien puis pona ko confirmer ba masolo oyo mokili ndenge zali mabe vraiment ça sert à rien. Ça sert à rien ko sala mabe yeba ke tango sala mabe ozo sala nini ozo fongola porte ya nini ya ko détruire vie na yo moko wana na moni sage ya Dekina TV Yasmine ici ko zali Yasmine soka komi ani ataka penda donc moni penda ki non sage ya nini ya Dekina TV ba bon week-end na yo Yasmine de moi-même vraiment nzamba pambola bino na nde bozwi temps na bino ya kolanda nde bozozwa temps na bino ya ko pesa ba remarque et tout mais nzamba épargner biso tolongwa na bisika oyo ko sala ki to sala nini to sala na mabe vraiment na yoki mawape pasi na lisolo ya ndeko na ngai mina mais pasi lisusu na yoki pa leki na ya mwasi na dej oyo poto eko memela ye liwa bon akufi nanu te nde mina lobi bakisi wana eza ya mikolo nyonso eza pe na befe nango epa leki na ye etosi vraiment te epiese munene akomi mwindu moko donc ya bien te po na dépression nyonso vraiment yo ozana makanisa osala bato mabe faut kotika eza nango vraiment na litomba te na lekisi vraiment ba minute belé vraiment faut na kata po toyebana kozwa pe temps ya kolanda vraiment nalingi bino mingi Maria Lusamba ya yo yango wana Lusamba ya ba Maria ya yo wana enfant mystique yo bongo na Maria Lusamba ezalaka penza yo kapita yo komaka bavard yo tala nani azo déranger mais yo mutali boso pina mi koma yo moko enfant mystique na numéro 1 alo komi lover boy ba déranger à Dekina TV vraiment nalingi bino ya mingi donc ya Papi Tumba ce qui volume c'est bon au salisi si c'est pas bon oyebi singa pe na omeka ka ko bongisa vraiment botenye nga regarder na éviter qualité image sur les ndenge nini donc omeka ko somba ba élément ko sala ke moi nini image ça la bien donc il va projet ça moi belé pour le moment vraiment pour supporter vraiment je vous aime beaucoup. C'était la vôtre, la championne autrement dit qui n'a donné quand on était là Kema Fumbe en direct de la Suède. Bye bye, bon week-end.